15 minutes ya mayebisi na océan du Congo, minute zomi na mitano ya mayebisi na océan du Congo. Vraiment bande ko balandi ya 15 minutes apesi bilombote esika nyoso ezali petika ete kimienzombe tata ingela omabota mabino penza bisika nyoso ezwa mibino. Merci bande ko balandi ya mbopeta tokota la mama ya likambo la biso la pesa basi babale yango ya mbote mama Jawa. Assalamu alaikum na ba mizilimana nga nyoso. Pe Anita Babin, il faut que yo moto wana vraiment na moni sou du côté caméra na pesi bongo kabuya lompisa mbote. On échange pas l'équipe qui gagne, c'est notre coordonnateur d'océan du Congo mbote la da Costa El Campo du côté montage mon mobala lela na nzambe lokola maya komela. Merci encore une fois la pape Dieu directeur recherche pe stratégique pe sango mokonzi pare be miso bangai vraiment bande ko balandi ezali pasi pe mawana ba président africain pe la makambo ezali ko sala na République démocratique du Congo toke ndependa kaka na mayebisi pamba teto na mayebisi ali no moke monseigneur Liso ya Nkolo Claude Moke élégant na plus trondé na mboka ya mama nangai vraiment Anita Babin il faut que yo moto. Merci na Claude Montana de Danemark vraiment bolanda nga la bokebi mayebisi kasi ya moto zo bana la mayebisi boyo kakolela ya mwana mwasi oyo uta Angola atindela nga ba voice bele mena zui oyo pambate yango nde esepele singa tolanda vraiment na bokebi tozolela mawa nzambe zakali kona biso nzambe mobasala kangulu o tozoka message ale 8 awa banda kunyose kozala molili bakure kozala te banini kozala te donc ikure kozala 3 jours molili kozana bamboka ba porte batu ba botokoyoka batu koloba na babala bala donc soko yoki mutu abeleli na porte na yo ko répondre te soko yobi diable ye wana donc mutu na mutazo pesa ka profesi ya ndenge na ele 8 yango mokili momba molili kozala mokili momba kure kozala te donc tozoye ba pete biso pe ana ndako ata 10 francs te soko na recharge ka ba telefone na nga na charge yango kaka poto sale la ta torche soye komi butu to cheka ba torche ba telefone soki tongo etani to bomi soye pe pendant 3 jours telefone nga ko resiste na yebi te donc nzambi kaka na makamba ngo bango bazoloba soki pe na ba bougie yango soye pe to sumba ka ba bougie yango de wala bomoni message ya ndeko abenga nga uta Angola tozo soane vraiment la ba voice bazali kolela kaka makambo ya tali coronavirus bandeko balandi totika koboma na les présents africains ba présents la biso ya ba afrique pour ni boza lokoso ya mbongo pour ni boza na makamba mabe précisément Lorenzo bino nyoso boza ba afrique bozali ko nyokolo bandeko ba bino ba afrika ba poni bino lokola ba konza mboka botika kosala boye maladi ezali tepe na Angola ndenge na zolo ba boye ba poramente Angola no bondi ya botard de bonoite na RMC yo komela bilo en tout cas biso la bango tozo vivre kaka lolenge moko ke maladi ezala ngo te parce que bango mo bazolo bayete ba citadel la na bazu maladi te to kosola pela bangola no mususu me balobi ma maladi yango kaka bazoyo kaka ndenge pa la biso baza koyoka ezali o mutu boyaki nango po ndenge to kende ko se renseigner pela bande ko baza kuna na Angola o to kabolaka la bango mo masolo ba pesa ki deja avion ya bande ko la biso o bakangamaki na Angola ba utaki mikili ya bapaya basi bazongi na mboka la bango France kasi bande ko langa coronavirus ezali bongo bozongi se lisusu bato bazonga na mikili la bango ya bapaya basi bazongi saki bandeko mususu basi bazonga ki pona nini ba président africain boza 14 président o nazo zela pedato filtre makam na bilo malamu malamu pona ye balolenge dini ya kosite ba kombo la bino o dia bosi bozoki ba mbongo po bobo mabiso bozoyo kabilo mona ngola ba bisi bango le 8 boko fana pendant 3 jours ko bana le 8 boko fana pendant 3 jours molili ba okata courant maite courant te boko vanda boyo kamtabela la balabala te qu'est-ce que vous voulez
Et puis parce que quand la cabine solo se crée, les langues, ma cambo cosa là, y'a ma bébé, on a beaucoup de voix, c'est monter ça la carte angola et bino. Na c'est beaucoup c'est la souka, à souk c'est 5 ans. Na pensa qui on a pour la nipo, ils ont ça la passe, puis moi nous sommes des Africains, ma présence la bise africain, bolongo la qui moyibi, bolongo la qui le coso, bolongo la ma cambo, bébé, vous allez connu que la peuple la bino. Alors bino peut bangolé place, vous allez bise kanyo, so boyo kadé bande kola bino baza kolé la kuna, na carte angola, vous pouvez aussi faire quelque chose, pambate et singeli tout l'été pour l'Afrique, la bise est la meilleure et non bah africain, ma présent africain, baba nakonyo kobiso ono Afrique la biso et comme poubelle. En tout cas, to lingi yango te parce que vous allez koyok sa biso. Maladie o ya coronavirus, ceux qui ba mindele ba sali bongo ba kufi ebele ba vierne na bango pa mate bango ba futa ka bango. Ba lembi esa maladie moko politiko. Bango ba lembi la bango ko futa ba vieillard, ba lembi la bango ko bimisa ka bambongo ebele, yango ba bomi bomi ba tula bango na ko e bongo bino vous allez ko boma ba tula bino. Est-ce que bo lesa ka bango? Est-ce que bo kipa ka bango vraiment ndenge mindele bazo ki pe social? Est-ce que bino pe ba sel sa tu babinso biso ba flika to yebi socialité biso ba flika to yebi atelo komoko ya malongate biso ba flika to zalika la makambo ya mabe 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 bande ko ka pola likambo tel coronavirus wala to longwe la Angola to kiti siko pe dans la RDC bino moko botela la cinquantenaire makamuni nezo leka mena ko zo bango nyo sote nazo zo kaka mwana mobali o alobaki lokola nga il a dit tout ce que les gens disent tu vas pas dénoncer les insanités to landolo malobala ba la cinquantenaire nini ya lobi bongo to zonga. Il y a coronavirus. Coronavirus est un malade qui a le coutin en Congo. Vous êtes 20 ans à cinquantenaire. Tout le monde a en bonne santé. Oui. Vous menacez que la chloroquine de merde. Oh, bah, ça va tout. Le nom va pas tous les jours. Qui fait ça? Bah, va couper la coronavirus. Bah, tu vas couper la vivre en haut. Bah, tu vas couper la corona négligence. L'ennemi va couper la couronne qui a l'hémorragie cérébrale. Bah, il faut traiter 3 heures après. À Koufi, parce qu'on vient au coronavirus. Par rapport à Koufi, mon collègue, il y a dit, ah, on a la cinquantenaire. Il y a des maladies secrètes et tout, attention. Il y a des maladies secrètes. Docteur Mouyembe, parce que tant que l'hôpital ont réclamé que c'est le côté du gouvernement. Docteur Mouyembe, il m'a ramassé ça là pour que le ministre de la Santé. Bino autorité vos maman en charge mouyé mais libéré dans l'hôpital tu vas aventure ça là va aventure de merde naé Bolandi mona mobali wana la bokebi nyoso pedani ni ya lobi lobi cope ezali aba bamoro bakufi bakufi ba na coronavirus té na uta ko yibisa bilo tamso bokanisa ko sialo bakalokuta na ebité lokuta langeza nini poka kala zolo babo solo poka kala za ko informer peuple langa poka kala zolo lingana conscientiser poka kala zolo lingala sensibiliser na mobiliser peuple alongo la bolema mola mobala na bolandi ngala eto kutanete kasa lobi ka malobo se ya lobaka alobi ezali kope bato bakufi la bango te la coronavirus muto akufi na crise na eba sabote muto akufi na eboye bazuka ka babami coronavirus mbongo ngo penke mapesa ko pesa te mbongo ngo pe muyemba pesa ko pesa te mbongo pe Felix pesa ko pesa te soko mbongo bobombele banane babalusi match na bango balobi na juillet oseya ko ya ko yebisa bilo mayebisi ya solo balobi na juillet na juillet tango elanga mais ngala promettre bino lobi juillet obilo bo kana mvule ko beta moye ko bima bo kama nzambe ya mystique nzamba za ya mystique nzamba zo ka diable ndenge ni azo kana pe nzambe wala ko sukisa yo Felix la République démocratique du Congo nzambe wala ko sukisa yo oyiba maponami ozonyo kwa peuple Congo lelo olingo boma bango mayebisi yo makomela bino nzamba ko sukisa bino tokotala je a tokopesa kala bino raison totala so bino boko kisa posa la bino la je wala toleki tokei na Kasai oriental la Kasai oriental balongoli ministre ya genre et famille na social na bango balongoli mama Madeleine balobi pambate azali kosala musala penza malamute wana bongo gouverneur ya Kasai oriental alongoli nesika wana mayebisi makomi na bilo bilo batu botuna kibiso boy na Kasai ba revoke mama
Madeleine, ministre ya jar et famille na social balobi azali ko sala mosala malamute babson sebele azali pe ko jouer rôle malamute talati la balongoli mayebisi makomela bile batu botunaki makambo ya mama Madeleine wala pe datu keika la mayebisi koleka ka Congo ezali kondongwa bande kolangai bolanda video oyo bilomoko bokolo basima nini mazali ko sala mala république démocratique du Congo aza ka mayebisi to ko analyser bisika to analyser bolanda Merci Nabilo Moko Bolandi Penza Boyoki ndenge na hotel ko yebisa bilo na mikolo meleki ke Congo ezali na problème très sérieux. Problème ezali Congo ezali na problème makasi kaka soki biso toyoki ba congolais. Kaka soki biso toyoki ba congolais, kaka soki ba mama ya Congo bomi bongisi to milengele pona ko sisa makambo oyo. Vidéo oyo to ko analyser ngomo ko musome la pesi bilo mayebisi bilo moko botia ba suggestion, bo commenter, bo tala nini ezole kala Congo. Bande ko balandi mayebisi makeyi penza to ke na ngambo ya prison makala kaka ndeke bazolo kaka likambo ya corona pola ko kimisa Vital Kamerhe balobi ete ordonnance président azali ko signer pola ko libérer bato la prison makala ya mesure ya grâce pola ko boya ete corona e propager ndeke bango moko bazali ko benga yango kasi biso tozali ko mona te yango wala balobi na Vital Kamerhe pe azui grâce na bato o bako bima kasi bato ngo bako bima to kotala bango bako bimisa banani. Est-ce que dit qu'à peine à quoi il cause grâce té na bateau par le coronavirus Félix et dit qu'à peine à quoi il cause grâce té pour tous la besoin et dit qu'à peine à zana bomoy pour y azana bas secret belé à quoi il s'abîme sur banane bas bomal Laurent Mosé Désiré Kabila et dit qu'à peine à zoa grâce pé ceux qui vitel caméra cause grâce vitel caméra cause grâce té au bilo boutala qui le bosso yangonde et zali kobang sa Félix parce que a des problèmes sérieux na homologue na ye bas rwandais bande ko balandi to kei kaka na likambo oyo ya ni mwana ntemi ndenge bato bazali kotuna aza bele bieka kala SNPP ndenge bazali kosoigner kasi nanu tozwi so suite mosusu te bande kolanga oyo tozwaki ezali kaka ke Félix andimi kopesa mbongo na ye kasi soki botie pression te ekoleka kala maloba pe akozwa na ye te kasi lokola bazopesa bato pe ba mesure ya grâce espero ke ye pa kozwa mesure ya grâce pamba te bazali kobanga kopropager coronavirus ebembe 5000 bande ko balandi bino bonso boyebi ete makambo mazali koleka la République démocratique du Congo ezali makambo masoni mayebi si oso bitolinga kayango pamba te ekomela bino bato bayike batuni balobi mamo seya boni kasi osuki ozali kosala te tende ko babino asuki te libengala nga liko mokuse kasi lazali kozela bande ko balakaki soki bakomi pembeni ba mama ya zandu boko mona oseya kokita tope akotinda bokita na ye akoleka na kosala bobo mesalo ba mama ya Congo bozala kimia wabino ndeko azali abusa libilote tokoluka ka ndenge ni poto za malamu bande ko balandi ba revolutionnaire bango ba telemi balobi ete makambo ya mukuna etali bango te ndeko mukuna réponse na yo oyo pesi ezali malamu te po etolobi ata ko video te mais il fallait ki osala lolenge wana te bande ko balandi boleka le tando ekebo ya kosemisa yango kasi na mayebisi na kokoka penza ko lobanyo so bilobo lobite mokolo bokozwa tango boya koleka na emission na bino tolobela mboka Congo kuna nde tolobaka to na polele polele la bala bilaka tope na tolobabosoro pola kotombola nkitana any world television bande ko balandi wana peda tozali kokende mazali kondongwa entre bato ya FCC na bato ya cash nini ezali kondongwisa bango maloba ya mwana mobali la kombo ya maji abu ya sekanga sur le magic system mais pour le bika magic system mais ce magic system ya ba ivoirien kasi epe atelemi alobi boye cash ezali bongo boule ya président na bango Joseph Kabila akeli sou musika koloba ete bola muki ya Joseph nde achaki Kabila na sima ya mikolo akolala akolamuka bokoyoka Félix azali sous les kawalate plutôt achaki Kabila te achaki Félix na bolali ya Kabila tanga lamuki achaki Félix
Peta ngazola la siko pongeta ngakola mukaboko yuka Felix azali susu esika walate. Bande ko boso sola elingi koloba nini. Bande ko balanzi ndegela uteko ebisa labino ete ba soldat babiso metissage mokoti ebele ebele ebele. Tozali koyeba te soldat nini oyazali ya Congo, soldat nini azali ya Congo te bande ko langa bofungola batoyi. Tozali la ba soldat ba yike oyo bazingi armée babiso. Quel métissage? Toali na bangolais, toali na ba burundais, toali na ba tchadiens, toali na ba tanzaniens, toali na ba rwandais, tozali na ba congolais. Kasi sikoyo bato bazali koboma eyali ba congolais to eyali baninga mususu mayebisi oyo makomela bino. Bande ko balandi tozali kokende moke moke na suka pamba te nyonso oyo biso tolobaka ezali kobima bobele mabe na minoko ya banguna na biso. Kasi tozali kosala bobele mosala ya komoyebisa kabino bosolo pamba te bosolo nde ezali kosikola lolenge ya moto. Bosolo nde ezali kosikola lolenge ya moto. Bande ko batuninga mama Oseya olobili kama mukuna kasi dignité ezali te crédibilité ezali te ozali kotosa mosala nzambe te bande ko langa dignité ni bozali kolukela nga bande ko. Moto atamboli bolumbu la balabala nanga mutu na gangi ndani azangi dignité boya nolanga yo. Bande ko balandi biso tozali ka koloba bosolo pola kotombola kitape ekolo wa biso. Wala mayebisi mayeli biso siko balobi. Makambo mazali kondongwa tambwe mwamba vraiment azali kotelema pe komilengere malamu malamu pola kosala congrès waye biti na yango ezali bobele lite contre Félix Tshisekedi biso tolobi bongo. Lettre ouverte du président malgache Andri. Donc moi mokanda moko ya président malgache et kiteli président Félix kasi bafungeli biso na kati te to ebite nini bazali kosala soki ezali ka pola Jérôme to pola Jérôme te to ebite mais merci la bino ba malgache po ete bino bondima ki penza komela kisi pe po bobika me biso awa coronavirus bizali bia yango te bandeko etumba ya tambwe mwamba contre Félix Makambo mabandi kopusa na ndongo na awande na sukisi na nga mayebisi ezali mingi kasi pona tango nzambe ya lola abatela bino alino moke monseigneur liso ya nkolo mama Jolie Kiedi isa konko ibokile lokondo efam peka to jende talo take tumba na plus 49 mama nanga Serafine Luka mama Vava mama Celestine. Que Dieu vous bénisse, Djinolo Sabonyali, mon ami de tous les temps, de tous les jours. Ah, Monseigneur Lissou Yankolo, maman d'Angola, la Moketano, Florence Baton de Mille. Nzambe alo la Kobate la Bissot, Guy Lompinga, Nanana et Lompinga, Guy na Cape Town, merveille, qui toko! Natia, hippopotame, maman à Bango, hippopotame, Tatana Bango, hippopotame, Pota maman, Oyoka, Elinga, hippo. Hippopotame. Mbela mwasi ya mongo. Ayebi kolamba mkondwa limbondo hippopotame. Iso omoto hippopotame. Nyango mpambe hippopotame. Boli ila nsoso kapite ya loso. Hippo hippopotame. Bokila lokondo efa la pekato. Hippo hippopotame. Anyati esende hippopotame. Vye boketu, vye boketu. Taba, tipa wa soldeza kwa ya, tipa wa soldavye.